Boboto bana banzambe bipai bino banso bozwami. Lelo tokani kosala video spéciale. Otuze kosala butu ya lelo. Kolandisama bakokoso ya bato. O baze kosowa na biso. Na nzela ya ba priere ya Jericho. Bongo tokani te tosala video oyo. Po ete topesa explication na bana na nzambe ebele. Pe koyebisa te soki ozali na ba problème na mayematali ndoto benga biso po ete tosunga yo na ba prière pe tosunga yo na interprétation. Thème na biso ya poko ya lelo ya mateya tolingi kopesa kolandisama ba difficulté tozo epai na bato yango eye. Pourquoi tu as toujours rêvé ainsi? Pona nini olota kaka ndoto oyo? Pona nini malgré ba mateya oyo bateya o bazoteya biso sur bandoto, pona nini nazolota kaka bandoto oyo? Yango wana mokonzi alingi lelo kopesa yo éclaircissement, kopesa yo ba clé d'interprétation. Balakisaki biso tembete ndoto ezali nini? Ndoto oyo euti epai na moto, ndoto oyo euti epai na nzambe, pe ndoto oyo euti epai na monguna, wana toyebi yango. Kasi tolingi na mateya oyo totika mai toyebi, tokota sika boye na batipi ya bandoto. Soko oloti ndoto oyo, nini mokonzi alingi koyebisa yo? Tala tina tosali video oyo, na tina ete ndeko nanga tokangolama. Na tina ete na nzela ya connaissance oyeba message nini mokonzi akoyebisaka yo na bandoto na yo. Po na tina na yango tolingi kotika moma oyo na losambo Elimo Santo ye penza akamba biso azala patron ya mateya na biso. Tosambeli okombo ya tata pe ya mwana pe ya Elimo Santo. Amen. Tokotanga bongo Job chapitre 33 verset 14 kino 19. Totangi na kombo ya mokonzi. Dieu parle cependant, tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, et l'on n'y prend point garde. Il parle par des songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leurs couches. Alors, il leur donne des avertissements, il met les sots à ses instructions, afin de détourner l'homme du mal et de le préserver de l'orgueil, afin de garantir son âme de la fosse et sa vie des coups du glaive. Par la douleur aussi l'homme est repris sur sa couche, quand une lutte continue vient agiter ses os. Nzambe asololaka na biso na lolenge moko pe na lolenge mosusu kolandisama bolingo bwa ye. Akosola na biso na nzela ya oyo tobengi songe pe na oyo tobengi vision, to pe moto azali komona makambo. Conscience na ye eza ya kolala te kasi azomona makambo. Bible bengi yango vision. Tango biso tozali na pongi ya makasi, Nzambe akosola na biso. Tango moto alali na mbeto na ye, Nzambe akosola na ye. Nzambe akosola na biso, akopesa biso makebisi, ba avertissement, pe akoyebisa biso ba volonté na ye, akoteya biso, akoriente biso. Na tina ete tokima mabe, bongo tomibomba na lolendo. Pe wana tobomba molimo na biso, ekende na libulu te, na ekende na mopanga ya liwa te. Na nzela ya pasi, Nzambe akoteya moto na bolali. Tango alali na bapasi ya ndoto, Nzambe akoteya moto. Bandoto oyo moto
azalaka agité, azali se sentir agité, Nzambe ateyaka ye na nzela na yango. Bandeko, liloba lya Nzambe wana tondimi yango. Bana na Nzambe, thème na biso, pourquoi tu as toujours rêvé ainsi? Tokotala mingi mingi, 3 types ya ba rêve, ya bandoto, oyo eyelaka bato mingi. Ebele na bato, bazali ko consulter biso, bazo yebisa biso ke, on rêve qu'on est avec des gens très importants. Oloti nganga Nzambe, oloti tata cardinal, oloti tata épiscopo, oloti ozana président de la République, oloti ministre moko, oloti quelqu'un de très fameux, ozala musicien oyo ayebani makasi, moto oyo azali penza na azali na réputation ya monene, moto ya monene. Tu peux le rêver na ndoto na yo. Généralement, ndoto oyo ezali na message, bazali kolakisa oke eloko moko ya malamu ezali sur le point ya koyela. Bongo ndeko, yo oyo loti ndoto, tu as rêvé avec oloti rencontre na moto ya tina na ndoto na yo, il y a un grand message na bandoto wana. Le Seigneur est en train de te révéler que il y a quelque chose de très positif oyo ezali koya na bomoi na yo. Eko kozala bakoki kobakisela o salaire, bakoki kopesa o promotion, okoki kozwa libala ya malamu, okoki kozwa voyage. Donc il y a quelque chose de spécial oyo komemela yo esengo. Donc tu vas expérimenter un changement positif na bomoi na yo. Bongo chers frères et sœurs, moto akosa yo te na type ya bandoto oyo. Soki ozali na difficulté, okoki ko contacter biso, toko sunga yo pona tina ya ko interpréter bandoto oyo ya lolenge ya boye eyaka. Bongo lolenge kani biso bana na Nzambe tokoki ko déchiffrer message ya mokonzi na nzela na yango. Deuxième type ya rêve oyo yelaka biso ezali un rêve d'un pesanteur. Ozo lota, oza poursuivi, oza pourchassé. Na bato, banyama bazo landa yo, bakuluna, bapolisier, to bato ya mabe, bandoki. Ozo landa ndoki wana ya famille na bino azo landa yo, kuteni na buto azo landa yo, et puis balingi koboma yo. Et ndoto oyo ezali pe na message na yango. Euti epai na Nzambe. Ndeko kotata banate, tango yo oloti ndoto, bazolanda yo, epai ya bato, epai banyama, epai ba esprit, tango bazolanda yo, il y a un grand message. Message ya liboso, soki bato wana bazolanda yo, bakoki yo te na ndoto, o échappé bango, elingi kolakisa te okuzali na bitumba, kasi bakolonga yo te. Généralement ndoto oyo, tango tolotaka yango, okolamuka, osutumuka oza na kobanga. Tu as un sentiment de peur. Ozobanga. Et généralement, au mona mutatile me bali ko sambela, aloki o bénite, to bongo na bongo, ndeko kobanga te. Tala fin ya ndoto ezalaki ndenge nini. Soki olongi, le Seigneur est en train de te montrer que okozala na bitumba, kasi suka suka yonde okolonga yako. Ndoto oyo ezali likebisi ya mokonzi. Mokonzi azoyebisa yo te, aza ko révéler yo que il y a quelque chose oyo koyela yo oyo singeli kobunda. Bien-aimé dans le Seigneur, tozabana na Nzambe. Quand le Seigneur nous révèle un combat, oyo zoye la biso, ne désarmons pas, c'est justement pour nous prévenir, nati nete to sambela. Yo oloti ndoto ya boyo, luka banganga Nzambe, luka ba sali na Nzambe, basunga yo na nzela ya affermissement, na nzela ya ndoto. Talatina na ministère Nzambe apesi biso, tozali kosunga bato ebele
na nzela ya prière, centaine de prières, to oyo tozobenga communément prière ya Jéricho. Tant yo oloti yango, ne néglige pas cela. Il y a quelque chose qui est sur le point de t'arriver et sengeli na yo oyika piko na nzela ya losambo. Ndoto ya boye koyi mpe kolakisa ke tozali na obstacle oyo ezali koempêche biso to continue nzela na biso, kasi tobengami ya kolonga yango. Donc ntango yo oloti ndoto oyo, ce n'est pas anodin, eza ofele te. Il y a un grand message. Bitumba ezoya, esengeli na yo olonga bitumba wana. Bana na Nzambe, nzela oyo ememaka na réussite eza na mabulu ebele. Chaque libulu eza na sagesse na yango. Yeba kokota mpona kozwa sagesse wana na nsima nde okozala molongi. Yango tomonaka na bilili mbala mosusu Nzambe akopermettre te kozala na kuruze ya monene eza na ntina. Na nzela eza pasi mpona kokumba mbala mosusu okata yango mike mike mokoma quelque part mpona kotraverser, tu auras besoin d'une grosse croix. Yango wana ndeko konegligeaka basouffrance na yo te. Eza na biloko mosusu Nzambe akolakisa yo na nzela ya bandoto bato bazobundisa yo. Le Seigneur est en train de te montrer que tu as vraiment des obstacles et que obstacle oyo elingi et empêcher suite ya nzela na yo, elingi ko empêcher continuation ya mission oyo Nzambe apesi yo, kasi ozali obiengami olonga yango. Tala ndeko nanga, yo ntango oloti ndoto ya boye, soki okoka yo moko bunda, soki okoka te luka lisungi po ete osungama na ntina ete ozala molongi. Mpona kosukisa ndoto ya misato, eza na bato oyo bazolota ndoto azosaute bamur, azokima mbangu makolo ngulu, akima mbangu na soutien, akima mbangu na caleçon, azokima mbangu azangi elamba moko boye na nzoto, bazolanda ye azokima. Et généralement bato bazotia ye penza kate. Peu de gens bazotiaka ke azangi bilamba. Et généralement ye moko kaka nde azali ko se rendre compte que aza bolumbu. Et tango olamuki okomona obosani détail ndoto oyo ezalaka mingi mingi. Tango moto aloti yango akolamuka abosani ba détail nyonso ya ndoto, mais akokanga kaka parti moko ya sentiment de la honte oyo ebandaki ko caractériser ye tango abandaki kolota. Généralement bandoto ya boye elingi kolakisa ete tu ne te rends pas compte, hein? Tu ne te rends pas compte de ce qui t'arrive. Eza na biloko moko na kati ya bomoi na yo oyo ozozanga discernement mpona kososola, mpona koyeba pourquoi est-ce qu'une chose est en train de t'arriver. Eloko moko oyo ondimi nanu yango te, tu n'arrives pas à intégrer. Ekozala ointégrer nanu séparation te na mobali na mwasi, ointégrer séparation te ya mwana na yo akufaki, mobali na yo akufaki, tu n'arrives pas à intégrer. Obandi kokende epai na banganga avec bozo qui n'est pas ba prophète ko consulter. Et tant ozolota, le Seigneur est en train de te montrer que mon fils, ma fille, tu es sur un mauvais chemin. La solution ne se trouve pas là où tu vas. La solution est en toi. Voilà pourquoi okolota ndoto ozali bolumbu, ozali kokima mbangu, ozali sauter ba mur, et tu as justement le sentiment de honte. Soki ndoto oyo ekomi à répétition, yango elingi kolakisa ke okomi kobunga. Quand tu rêves, généralement oza bolumbu ozokima makolo ngulu sambi lamba, ndoto elingi kolakisa, mon frère, ma sœur, tu cours beaucoup de risques de te perdre. Tu te sens perdu dans ta vie. On dirait que vie na yo, ils sont na ba reperte, et tu es vraiment perdu dans la vie. Tu vis des situations d'embarras. Vous avez des situations moko, il y a ba indécision. Oyebi kozwa décision te. Ba mibale ebele bazoyela yo, tu ne sais pas nani ozopona, nani okolinga, basi ebele baza wana, tu ne sais pas nani, tu vis dans une situation de l'indécision. Voilà pourquoi tango zolota ndoto
le Seigneur te fait voir que aux abolumbu et puis aux okima et parfois au tondisami eh ben na sentiment ya soni. Ndeko, ça peut aussi montrer que tu te trouves dans une situation de l'instabilité. Hein? Tu te trouves dans une situation de l'instabilité. Vous avez une situation où il y a instabilité. Rien ne marche. Tu n'arrives pas à accepter une nouveauté qui t'est arrivée. Nous sommes appelés à accepter les choses. Accepte le départ de ton mari. Accepte la mort de ton fils, de ta fille. Accepte jusqu'à quand tu vas être en combat éternel, perpétuel contre Dieu. Ndeko, il y a des choses que nous devons accepter. Alors, à répétition, voilà le message. Le Seigneur te montre que tu vis tu vis une situation de l'incapacité, il y a qu'on dit ma nouveauté, alors, généralement, ces rêves nous montrent que nous avons beaucoup à faire dans notre vie. C'est vraiment tout un travail. Vraiment, je vous conseille, ceux qui osent aller tu dois vraiment te faire accompagner. Et dans notre ministère, nous avons reçu de la part du Seigneur vraiment ces grands ministères de pouvoir accompagner, écouter des gens et puis leur proposer des prières de délivrance. Si dans ces rêves, on t'attaque, cela veut dire que tu as beaucoup de choses à faire pour réussir. Ce qui balongio, c'est-à-dire tu as encore beaucoup de choses à faire. Et sengeli nayo au telema na losambo. Et ce qui na kati ya rêve oyo balongio te au kimi au beti bango au échappé, cela veut dire que effectivement tu es sur le point de vaincre. Voilà, chers frères et sœurs, na beaucoup sepenza ou tokokai kolobela na maye etali ndoto tikete nzambe na bomoi asunga yo moto ozali kolanda biso na nzela mateya oyo nzambe akolisa biso alongola bobandi soki ozali na posa ya accompagnement oza na posa ya mitu oza na posa ya approfondir mateya maye contacter biso tozali wana mpona kosunga kobosana te kosabone na chaîne na biso pamba te mateya ezali ebele oyo ezali koteyama likolo na bateme ndenge na ndenge bongo bino baye bozali abone boyebake semaine oyo toza na bapriere bolanda bapriere oyo topesaki pamba te tokoclôturer lundi nde tokobanda priere ya sika nzambe abomba ape abatela bino apesa bino butu bolamu ye azali tata mwana mpe elimo santo amen.